kokyo ponesika kolala kasija mokokyo ponesika koluta mabulana bengombo japonais bilambebele nakabolena moto te polingaka ngai zwana nyonso pati mabulana te zwana nyonso pati mabulana te abitra pa kokyo sala corrompi moto asimbi tusha lobi bala vers la main bato bakangi video yobelokoyo eye napesa babe raison ndenga bafota seliba. Bon après-midi, bon matin, bonjour, bonne soirée. Et dépendra na herbe internaute na biso boko tarabota la rabiso. Bo laikaka, bo komotaka. Yango de salara que non, to avancé et salara toujours to melabino d'actualité. Merci beaucoup na ba internaute nyonso, merci na ba youtubeur, merci na ba abonné na biso nyonso et merci na ba remarque na bino. Merci encore pour vos demandes parce que quand nous vous servons, vous nous demandez, vous nous critiquez, vous commentez, cela nous pousse encore d'aller plus de l'avant. Je dis un grand merci à Bandara toujours naïe parce qu'il est mon patron, Pacheli Maboulana, Mote Maya Mama Nana Mapa avec notre bébé. On dit notre bébé s'appelle Pati Junior Tata Mobimba. Son nom c'est Pati Junior Tata Mobimba. Merci vraiment pour le courage, merci pour l'encouragement. Pour ne pas rater, pour ne pas oublier. Et si j'oublie cela, je serai vraiment dérangé. Là, je dis un grand merci à le boss, au boss, on est vite en toto, papa na chancela Damien et Aïdine Toto, Mote Maya Mama, Ornella Vita Assomé. Merci beaucoup, boss, on est vite. Merci à toi, mon ami Cédric Kabouya Mobali depuis Djobourg. Merci Nabino Pebalandi. Merci na Pasteur John. Tozongi Lissou, pas Pasteur John. Tokutana Ginaye. Vous avez assez réclamé que Totonda Gite. Pasteur John, il est là présent. Tozongi de retour. Et le monde Pasteur John, Tokobete Lissolo à Poto. Tokagi Pasteur John à Kendagi Poto Kassi. Tozoaki Ngongate. Ton moyen te Akobete Lissolo. Na ba émission passée. Lelo. À travers notre caméraman, l'œil magique Exaucé Mutombo, Toko Beta. Mbote Pasteur John. Mbote mon frère. Boni santé. Base 5 sur 5. Côté on a Dieu bon. Vraiment, et c'est encore vivre. Santé ça la malade. Soyez santé ça répondre très bien. Qu'on s'inquiète. Mais là peine ma pio à l'aise. Pasteur John, Boni Basango ya poto. Te kitoko makasi. Mon frère, Congo ça bien. Si on a dit Congo c'est bien, Congo c'est bien. Pourquoi on a le bon? Oyebi tata botayo ataza zoba tangate. Yo mwana ke mwana makamusu so tata mwana te. Ezate le kuma tata longwe. Tata otikela kaka tata. Na kendaki na moyo na ngame na zongeli Congo pesa mboko esala kengana za nazala. Congo ça na difficulté. Congo ça na passe. Mais Congo bomi mutute. O azama ele na difficulté, o aza ko s'en sortir peso simba. Siko biso to tolela ka ke libande za malamu kolika awa. Comment biso to salaka awa make tu passe to salaka te mais to kufaka te. To sakaka. Yokanga bien. Oyebi yeba ko comprendre likambu pe na tana l'air pour ba système de jeu. Okoki ko yeba bale. Soko ke na test ko sala na équipe batio na match. Oyebi place so beta na terrain te ko mela pe mapa pamba. Mais soko yebi posto so beta te bi bale makasité. Au moins que na kati terrain so participer pe malam. Et loko so bo mabiso toza ba congolais oui mais tu yebi poste toza te metona kati terrain. Nani ba joueur ba yebi na bango bale mais coach emplacement ko chaba joueur na terrain tantôt so mbru kwa mbrouiller ni na lobi wana président ko za malam après si ba initiative makambe ken ba konjo bazo sa responsabilité ko chaba tu kimia ko bongate ko bongese fort na ngana musana sala kana yo na ye na ye si sa classe tangana misala minene zala bolole memela batu biloko zala commerçant teka zala molobi neti ba biso mais o azo kamba siko pona biso surtout so kimia attaque ba congolais to sa na carte électeur fou pesa na niveau à que na ndeko moka za boy mais ce qui va foutir biso to tolera na sima mbongo na endele ko so boma Congo so so comprendre nga comment mboka nini atoke na mboka ba paya côté bitumbeza to so boya ko kima to tika la kuna malgré tout guerre pour na fufu est-ce que awa pour to kuta na fufu na prix à seba tu ba tonde ça passe jamais pourquoi ça initiative wana te mboka nini awa na Congo soki mutaboti bozo pesa effort or mboka mutu so mutaboti ba betela ke maboko poko bota mwana c'est déjà likambo oyena mutu na mukili ça ba risiko poko boto ku okufi mais ah soki mutaboti ba ko ina ah ba kisi mwana danger ye école bando komanda ndambo
forger yokanga bien yango moni eloko bakoseli batuki bakongole baza ba naïf basalaka te babolole lokuta misala kutu eza te bakongole bazodébrouiller fina bango moko mpe bazotya basini bandako bazovivre fo mona yango bacourage mbongo moto azodébrouiller euti ta mosusu na kongo te tantôt amoni mpasi na mosala asalaki to batindele wapi epuis bambongo yango bacombien tantôt mbongo yo kotinda yango nguba mais ye azwangaki bandela yango cope abomi nzoto na kopapapa leopo akomi motu mais ntango komona ye ocholi or yo ndo oza na responsabilité kopesa bango kime mais soki oleki na mutuka oseki or omiseki mpo oza na place ozopesa bango solution te foge seke biso mo tovivre kwa borfelin yamoni ndako abikila makasi pesaka bana fufu so totonda te kotinda biso tolala va te tobela kwa chokor na sa respect risque est-ce que vous comprenez très bien waza na matoi na opesa périmètre yamoni nga tous les Kinois faut pesa respect congolais toi ça na RDC à challenger na zongelaka zwa tous les jeunes congolais basi mibali boka bango libanda paye ko ta ba étranger ba ya un mois bakomi chambika o mboka kwata o za challenge basi retourner ton message non peut comme normal mboka no bimana tango tikeli mana mukokoli alipa c'est la main tcha ba voisin ba pe ba voisin ba la mkarare retard mais moi na kosela pa liango baseli mama tidi sina faire aye asali su wenza lambi mwana mukia kata koma na métis akotonda neti mukolo yo est-ce que Mundela a fait en Europe à quoi quand on a 16 heures à repiquer l'électricité? N'est-ce pas ça comprendre? Mais ah ben on a 4 challenger. Au moins on a fait une maîtrise neti mukolo. Oui ça mon agent. Zo sukali salati zo miliki. Oka miliki te bakita tu ipa. Avec miliki chez de passe et ça en habite. Lipande bar poto pour kangamati 20 heures. O mboka kwa. Yo so mwana 6 mois zo nguluma. Olakisi biscuit boy kota kwanga. Seke betondeli yo. Awa sakana basi retourner. Na peut-être ça comprendre. Na zo bisayo. O mboka challenge na zo tala. Ah tala. Koya congolais, ça dépend défenseur à tembe. Ah ça ne buka. Yango moni na pesa ba technique de guerre kolobake. Botika ko sous-estimer batu. Bocholaka batu te. Faute na bisote et ça ne pour to quoi et bimi boy comment vous allez tbiso ba mababe to sana ngote ya papora rendement ya pays ndenge tbiso panta pe conception lisuma bote ya biso mabe to kokanga bandeko na ba famille ko bandoki pamba genre de conjoncture ya pe tbiso surtout kati singana ki na kingo to beti pe ba bando mabaka tamachi ezate to kwena be vanui mboka moko ba mboka to bakanga ba so na singate bino bo bimi mbo abimi bino fatigué Mboa tarika le pont ba benga na pa na buto mona ka 3 ou kuta wow après la ligne pour faire na ganga ki mboa muibi akota te yeni ebike ndako za kanelo kote ngamo na baluka bo ba pesa ngati tala makamezele banjama so ba bisi yo koleka susi abatu banyamo so bono na zo bisayo tala omoni remarquer na tala likolo omoni bandeke baleka suming ne zaikala mukem ki bandeke mo pembe baleki 8 9 baleka lisus balia suming to ko pumbe komi pasi nzalele kimi mingi bandeke ba pumba suming bandeke ba komi lokwa mabanki apumba na ntetemo ka termine ntetemo moko na pema po souffrance ele ki ndeke nazo bisa ba tala bazo sexanga nazo bisa mboko yo komanja momona yo ti banya wande balia ko fele nyoso batonda vérifier monsieur balela ka mama na suki fulme zo lela nga na suki na kosala nini sakana oya biyaya tala oya biya nazoba ke musa ndeko nanga na ofungola yo Congo tika batu ba vivre pardon to zabi lombe ana mboko ndeko oya bi awa tambola banda kunyoso netinga linzanza miliki pona mona ngo rare linzanza kaka miliki ngana lokota linzanza moko kuna ni do ya pamba na bitena ke na ngata ndako bakata basala mombonda we mombonda na lokota linzanza na kotaka na quartier yoka batunyo so mbote komi en français pour moi linzanza miliki ko pesi bango complexe des retours kapika yo ngapela ndama nini linza monda na lokuta so si linzanza miliki bakanche ko yebi français mais so tombe na kwa ngondre balingele semi o mboka te yo waka ndo tangira yo moni complexe na Congo comment so que la muto moni azola sardine
ameli secret afuti nyongo te so bigana mboto bani afutaka nyongo te na kutie na leaks nakosi awa na bano vérité ndeko nanga soko yoki batu na matoi okokufa koyoka mutu te yoka motema na yo ngam na jebisa yo nga seka ngai cholanga ona sala ka emisela nga lipa yango nde musala valeur bo pesinga na musala na osala yango wana siko soki bo sekinga na tika kopo soki pe na tiki bo pesa nga kopi nini toke malem po mwana mbongo eza passe tala fi wana alongwe bibwa makolo mobala cha ezeme akima tika na mwana abunda koma na mbongo asomba bitabe na mwana na mukongo aotambola banda bibwa 10 andu koteka bitabe yokanga soka mati transport a doublé ba client ateka a obligé tamba nini makolo tika ta mibali to ba changer to benga mapo na passe mais basi siko yo kuta une importance ya nzamba pesi au faveur na copie na musalo zo mo 20050 yo ko pendenga zo fa na bar pa mela masala eza fola nzamba ko sala te yo kanga mon frère ko chola mbongo te 10000 zo mo na ngo pamba côté mususu so mutakeka na ndoka pesi 2000 francs bazo ba ke yaya solo yeyo conseil no pesi omoni nga ndeko na bana makamoko ndibanga lelo te totika nzambe pembeni nzamba zaka na faute te est-ce que nzamba memi ngambo pa cha biso batu na mukili nzamba memi ngambo mani ka nzamba tikinga nzamba kotiko koma yo moko kolo yo ozakana yo vie za na leo eleba e na lera tamo na lera ketch tala ndeko yo kanga bien omoni nga soko memi nga to tamboli olingo ko tsange kala na kotuna nanu yo toko tananu malewa sima toko teka ekala o te tomba ya nanu tango tozo kena na kosala tu opesa ngane fils kena tia na poche pona bike yango ndoko toni sanga libumu na koma lobi koma na kokena lango na tika na kuti mena lielo kote na zongi na solo masanga me lokolo lokumu lebe le singanza yango moto zo kufa na ba mort subite o mona mutabimi ke kopa nyoko mina makolo ba tour ebele mbonga bimi $50 50 30 20 10 ora kota nanu malewa nzoto atambwisa ki journée mobimba rembourser ngo na malewa rien solo medika pona bière rapide so kolela komo pona pesa nga likoso pesa nga kwanga moko yo tamboli énergie bimi okoti kaka likoso na mwa nini si momeli mingi obi osa bien lelo lobi 1 mois 6 mois nzote zoke na pante yo kanga bien ezala kola kiyungulu renverser kiyungulu yambaka mingi pa bimisa muke mais biso to komo kota kiyungulu muke ko bimise be ebele tango kama likamo ba muke apike kisa ko ya kufi baloki yote oza na environnement lokola yanga ko tambola souffrance eleki mingi to za kapena kisa malonga te vrai kisi kaka tondi sali bumu ndeko na lo bano makambo so yo kinga nazo kimisa yo nanga tolongwa na ba danger ya piège zoba zate na Congo yo ndo zo comprendre film ape po ba chola ko mingi bi pesi bango raison o kwa inere nani na kosekanga na pesi raison na pesi ko lumkila tikinga na tala nami boya nga pe fi osekinga ya ngamo ko kolonga e inda te ngana nga na defisa nani ndambo nango kanga kilo so mtela nganga na tamba kananga esimbe simba tenga et puis ba ko sekote ba sekaka nga sko ya nanga nini boni alia kama bea na le mabango na yo na le diata na yo nazo mona ba shema yo moninga na champion makambutu nga lenga kata nga sono tambla makola moni tikele ki musika nguba 100 francs tamboli de tu sais bande sina ko buka mona 4 afana me na booking nguba na le ten na pusa ka trajet makanisa masola malamu ebele po trajet bi mape pete mukona ngelo tala yako ko na damaka tron nzelezo koma mukuse yo bien affection vite soko kuti bien ngana bela libomati na ketala ndoko moko be pana koma be pa 17h30 boy yoka abimi abi lera ko songa te me numéro ne ba koma na sima na tala numéro be kota suko na likala ba fasa yoka ezaka na 3 isuka na 3 te fais à 6 ngana bela mutu tala moni mboko no peso conseil mi pesa titre tala nga sekanga mena ibonga nazali po mutako ibanga ko lekanga zate difficulté na ngeza nene lamba mena kati makamnanga nzamba yebi longola négatif na vie so bato ba leli yo pe ko lela te malgré tout nzali ça baka oza na tanda lobe ko si yoko simba zala challenger longola masole pa pongi nga ko fanda gouvernement na munoko ngai tia yo piangani o batonda na ba debe zanga solution nga misuka na copie na misu kote ba defaka nga kote ba ma teka ma pande na chaka misi on a pire bon mingi ba mbote ka respect
nga mwasi oyo atekaka ta soni singa na sonaka te eza piège mpo soki oswani kodefa wa foge mama koko nalongolaka yo kotala ete tala mapa mama koko yo te ngai nafinga bato misusu me yo te mama koko tuna lopango mobimba yo te yo za somi na ngai mapa yo tika koteka koswana emata banda koteka koswana ekita yo to du jour mboka bentere nazoyebisa yo tala so oyoki ngai na wapesa bashema oyebi ke ndenge eza boye eske yo otambola na oyebi kotoni ya baramoto omena baramoto omonika baramoto eza na eya na budget ya mbongo nyonso kandi omonaka baramoto so okende na baramoto oza na poso somba mbisa kokauka ya chere yo so ni poso nga na mbisa kokauka na prix ya se kaka yo etamboleli ne etuneli baprix différent ya omwenga azaka na soni te nga so nakia libongo pa nataka kote batandi mbisi te opanya mbisi wana yanga te omipika ya ngai te nalika mbisi kokauka me wana niveau na nga te nga niveau na nga fona mona balinière so moni balinière ke piste na nga yango oyo nakota mutu na balinière nde nangina voyage njoka nazotana se bakombi lelo to bakombi te ay nakoti de se pas matelo ndeni ba eza yoka otokombaki yango eza na kwa groupe bamito ambisa kokauka na bamakaya bwe bele oyo yango chela nga ya mwa 500 tama kocha prix de gros tama so bima maba ko tondi na kati yo so zo nka bena ndunde wo ko sukola ngo mingi te po bambisa kokauka na banyamana ebima ke bele ko le kambisa ko bwa ko kanchoko le baby ko tsanga na konti ke bambinzo yango yo ekende kuna yo auti kuna zonga kuna yego yebana tala nazo pesa ba shema so yoki nga ko vivre na Congo malamu ngana challenger yo o comprendre chango na pesa ba piste yoko pe na sali 3 mois na lia mbisa ko kauka te bolole ay bi shema vite yo et pas nga faut za la gâter faut ça même comme ça nga moi to lie mingi photo me na le loti po agogo yo binda kwa gogo ndakwa gogo nga moko tata challenger ko tambola ko likoba wenze biloko mo cher nga Nelsa madame pondu mikolo ko Michel bandunda bilanga pondu so ndingo so mana bandunda kenda so mango mingi na bilanga se komaf obise komaf malin beguma po matete kitelo ko zotala mutu ba kota nzira se komaf so ko moni mutazo te kandunda ko vanda te ko patro tindi abukelo e ko so ewe mu piko kalo ko ya wenze tanga bande obuko pe telema banda ko bu lo ba koko pasa kana bilanga ka modeli oyo yo kanga shema tala so yo kinga na pesa ba pisa ko nginda yo tala oyo kinga tango ko buki sa tali ko to buki ne fona chele pe mingi tango ko songa yo ka ba moto quartier e ozu pondo boye wapi ko poata te boko mebele lo be ko kita lo baka ngana ebi ba pise mutateke linga client na nga ya kala yo ngo poata to beba yo tala bwende ko dongola na tia bena basalo kama peka soso yo nakosi tala so kinga na mona mwasi avwa yo apile basi ya mibala cravate na lopango tellement mwasi avwa yo affection fufu eleki batutu bakomo fundika mwasi ne suki koma c'est la fufu et comme là yo bota mobile na poko sana tricot salité na lipapa kutanga kota lopango tombe lipapa ba abambi mais sachez ne soka kitisi bon on dirait muta député yo batutu ka tika to dongolela yo mitambo pona suka ba na sani yo e comme là yo zana Congo mai yo kufa yo jeto bi piste ya moninga personne pesca bona fana na coin otini mamula ngisiko likolo ndire mutanga postuler vamos saka mama koko so umela yo ko batelo tamo ngo batelo pa ngo ba répondre yo te papa kuku fana nye ça c'est la karaté po basenga moi ça répondre te me ba voisin ba répondre au pilote bomboka ba challenge yo ya moi c'est mon kembe ba fundika kote ba benda kote moi ça fa yime makama ba de ya ba député chez ma vie yo la litro yo kaka ngaye tala na pesa ba piste soko yo kinga challenge ko lenga na vite et puis soko lambi biloko faux ko tika masaka bele batelo pangute boko sangwisa lokumu na bino soko lambi biloko faux tika babanga bino na solo mais so bangi basenga lobaka ya biso te eza ya bapaya pour ça bambi musu ya faux soko lambi sur les différents goûts hein
neti mito Thompson na lobi wana soko sombi yango bambolongo ya mbisa okauka soko lambi yango d'abord ebeli ko kabela batu tata bakisolo po soko ndo kabola ngo fotenga misanzungu po soko toka mabele sakana soko bilaka bochela ba voisin wama mna wapsa yo wana sala shema yo même ko lamba soso kabola bango mona ke nzungu pepelaka awa mais kabane kenge ya ma papa le ka troite manka pona comment yel mo bosoko botiki biloko mona moi tellement moi c'est atala ka novelas na porte ba voisin po bare bango comme miloko ndako fatela ka bango mingi gabi bana ba kokonda comment na tiki mbongo asoso na tongo suna pesa mbongo ati dépensité ya on a commencé misuni là na baliki na simelo na ke suba na ke komango na mir na likala et là li 5 misuni yo okoyeba yo to konda pona yo tala soko kishema yo te kufa kotala oza mboka kwata yo okombana nga très bien so ngame ka madame ta na sima elala ki 5 truc yiwa mandat d'amener to dibale ko kufa to bete na je biso ba shema omoni politique ko vivre kanga munoko politique ko bomba libala dignité ko texte dignité tato za piaker zanga libanda pa ba massa na famille mais chebine pourtant moi c'est pas kilo zanga na kilo so ça ba kopa la kanga ba ka jeudi total lelo et puis so ça na ba nyonga mapa ko lo ba na moi c'est mapa te que so ça na nyongo 3 olo ba na moi ko ça ki idea boko sona ba tu ba ko yeba lo kumu nesi esili ngata sana nyonga 4 peso ko to kutani on banda mama koko nana nyongo na 7 pain fait à 7 pain te za 4 mukende boy bakaka 8 ko maka 9 ngana kamwa na peso ba shema yo omboka kaisala tanga yoki boy mutasolo yeyo pa maselinga ba nyongo sa ina kutu bongo te o defate yeba piste unyateli wapi yo biyaya na Kongo likamukena ko kufa biso to ça so ba challenger yebi mbongo ndezo ken yo tala soko yo kinga na peso ba piste ko vivre soko zo tambola soko obiki osala na côté ba bokilo ba zalaka lingaka mingi osana ba 1000 francs ba 500 6k ocha na poche sim poso kute na moko na gidiba papa koko boni bien OK wapi obi muto zo tambola makolo soko bimisi mbongo asika ba mona kwa yemoka alingi transporter nakosi alingi neka omona ka chia ndoko triete saka mo bakanti obende be mona papa koko na kute na mama tala alliance abende ngaka mo lokuma libale zoma njo ndenga na kemako makolo yeba yo za wapi kotambaka na mbongo akalo ndio mtabambaka na kola nzete ba mona ko nganga yo alingi bambongo akana na poche tro bimisa mbongo akana na poche pesa bokiro kendo tongo kuna mama bokiro azo kemba mama na mona ki alingi kufa mais apesi yo tiketi oza mboka moko yeba stratégie tala soko yo kinga otambola bien etali yo nazo mona ba pisa muke webike Jules Mususu nga na bimi boy na temi na coin tongo ti pokwa rien nga na bina kufa na pandaka na parler rien stratégie nini na bimi libande lopango na kena temi na quartier na hota lopango lokwa nyopi na monika papa fasa kwa likolo milinga nga milingo ya pinete o milinga mo ya moto et là mbeleza kana milinga couleur oyo na ke personne na kangi TV nga na pete na kotika pa na bango boni bien courant pa na bise ke ya fusil be sauter na teka na montre moni nzunga bi kuna fusil be na hotela mission moko be ya vraiment ekati kuna lukangwa ezala te cha oto komona ka tika na ezaki o se te mission na TV solo na moto na zo bisayo sabika boya ko zana retard te ba otiko orge yo pete masiko maboko bayi na menada mesi matondi tala na peso ba pista ko ya mutu na vie yo so lala trop anga ye tala so yokinga base ko chaka fi mankate na te so comprendre pesa ka vita zalaka souple yango na bisio omoni so ko beti cop ozana ma 30 000 ba tu nyo so bina lopangu balamba ka tika bana mitambu obike mwasi na ngana bana ba vivre na sima na epana bango soko sana mamboka mama na zota sikro melate obike balamba pesa ici secret c'est que la tique na pesa sikena sima pesa langa bana biloko yo mati apam yo lamba tena pesa secret o trahir ngayo ya nino
Et bon, si mana changé la zokoya, alambaka, te, yorokolanga, missionnaire. Et tu sais ce qu'on comprend. Non, personne va périmètre. Moi, je suis à Tekaka, ça a une affection, on peut se banger. Et on est ça, madame, Moututo à Tekaka, on a coûté au son ici, à tous, on a raison, on a beto bambata. On s'en va marcher. On a connu la ban. Mais on a monnaie à ça, que l'autre côté, on a son ici, on a coûté à bien, on a mis à cachot. Schéma. On a ça périmètre. Et puis, ndako ozana bana soko moni ozana quartier cité Lemba, Limete, Ngaba, Matete, Yolo, Kingabwa, eza cité tellement soko ozana moi kolia moi oba fiste ba katro lambaka biloko kabela mutso akele boka na bosana ki fungola ay ko lamba miba lokoso yo moni ngana sa madame lo quand on a difficulté faut changer le pan o paninga bitozana centre ville mutu to ko leka ko yawo to ke na biso dumi dumi bien. Si on a un double, ça a des sangs. Ça a matanga, tu as fait. Pour tirer les gens au foot, pour y aller, c'est que des gens au Hollande, ils s'appellent quoi? Écolon. Yo, ouais, ça n'est pas na trajo. C'est la monnaie au côté de Bandiole, là, c'est que ça a matanga. Yo, pourquoi na? Na ça va bisa to. Luka na vie oyeba, difficulté ce que est na sala nini. Ce qui peut na zuna se pelande, ndenge nini. Ko kama ka batu babonga te ezana ba stratégie ba salaka lokola yo yondo yebito panzanaka ko teka ka dignité vina ote même nzamba ko disqualifier avant batu babonga saka batu kende église tende batu tu ba prier ba bonga nzamba pambola mingi batu batambela kate soko moni mutu bazo chola bazo seka ko kota ne kirwa na te baza ko miseka po mutu wana bazo seka nzamba nda che biyo mané bimi mabe po bomoni bongo ya yo salaka ko bata mabe chelango wapi na kama yo nana ko lenga ponga on a sala nzamba yebinga simba te ngamu kolonga o sekinga na matete na komilemba mutako yeba azate yo challenger na pepinya na yolo tana koma na ngiringiri ba yeba epe ya Christ me ya zore nya zimbongo wa ndo ane mo pepiye yeyo challenger nazo bunisa pe basi na pression conseil bien omoni moi si andumba o ya kola kendana na bara minda clair te sinote ba komona ka kolimi mingi akena na bana minda ngeli pe apona mobala normal ta ko mtimbele il faut pona mobala komida na kui aye ba te kuta kwa marché yo na tonka marché complet ça peut se schéma yo za wapi yo za vina maseki o komi na bana 6 mais yo ba caprice mo ke bana basi ya français hein basi ya français bana nyima koma kasi ni bandoko mibali lokolo sakite kuti bana d'abord ba pesa bana kaba komba français il ne devait rêver il visait vers on se m'a table moi c'est l'engagé dit qu'il y a quoi il se dit comment comme français belé yo salaire malonga teka il faut miliki yo biso tole ndunda pamba sa musini mwana miliki yenda yaki na biso to ndo na kufa to bata mususu yo sakana mboko yo ngo kufisa biso fotika la ofele ingrat mwana fotaka mwana ingrat yo za ingrat bébé yo tala ose na yo biso ba shema yo wani mwana nga dominer ndaku boy yo wena Michel Lola lega kuna yo biso tole na pondu sa musini yo kendo de kare miliki na ko yelo mabanga ya saki ya munene ya zandwa we mabanga sache ngala ko sa bebe na basacha boy o bandi venata be 7000 ngamo na pochi 3500 wenze kuto sali nanu te yo zana ligena mabanga zana libanga sa 50 3 mabanga ngabi betele miliki yo ko batako le kadiare kuto yo kum lekisa mwana diara miliki betali sur le portable mwana mutamba ya mbongo yo sakana yo sakana mboko yongo dominenda tala yongo dominenda stala so yokinga oza challenge yo moni bana tu so moni naluba tala nazo zongela so ko moni mbongo komi muke bana bakomi belé so nge olamba biloko linge bela mema bana libanda somba nguba safran kabola bango ba dame po ba kaposa ya mai tamba komela mai mabume toni bakomo kama biloko nzaleza mapeche ekimi yo bolala ay kina bino tala na sekia oye kabino bo sexanga na je biso ba périmètre ko vivre ko yam kilibiya ya to ko kolisa bana to bima orphelin veuve ay za quoi to mo na so kama papa nja fiango analia mai sele kimi 4 mbumangu boyeba yo wana mwana zo lala simbi fufulo kwa mwasi posa kolia mapeche kimi simba sheri na yo choko la muka yo oyo kinga oza vie
tozo même ma vie mai kali kam faut mona batu l'église ba lukara lola te nzambo tikinga ha nzambe nanga ha bolole nga prière bato bena kama nanu yo aventurier yo bibi yo mosala nzambe banyonga nzambe to sala ngo belo futa bi yo manona accident tika yo obinga na mutu moso na mitali fana za disqualifier na 4 ans mutabi yo ma ngangoni taka ba fase ba ki église na sauter na tiki fana te na bibi bango da Damas yo o mboka kwata zonga périmètre carré oui basi comme ba koya mapa pona ko defananga yo so tamana ba fungola na restaurant 7 fungola okoti maleo tena kokufa so koti na fungola ko pona biloko 7 ya ba kotuna mbongo pa moniki wasa fantiri pona biloko likolo baka ba fungola tanga so tala kuna baka ba fungola na mesa ba député ye nini mama osana ronyo tango so bango bayaka osana ronyo est-ce que na koza wilki tango batena ba fongo na kombo mutakilo yeyo aventurier ye tala soko yo kinga na opesa ba piste yo wesa mboka logique te soko ya logique okufa mbangwa asa mboka kwata yo salo kana fete nga combien de fête nga na froda yo ba fête nga na froda mo katele kina moni fête pembeni nga bina profiter awa yo na ko tala ba fête c'était na keta ba balati uniforme si mana bango kwa caméra indice na ko kali soloni oh ya pena na bandika fête ya ndenge tungisi biso watamba koyoka mutanda kupeye oka makuku bokeno mema babante landa tabata kota mama to kota papa na pesa ba piste et puis so koti na fête bongo ko no fa na kitite ko bima sumbalanga bata maka telema kote masange bima so ko mani mutabimi tika so ko zo nga pesa mu ko so beta lokal do beta likofi libala yande na tungisa maki lokole simbi gloire à Dieu tama ko leka o pasaki musa tanga ko bima na masanga botolo ka masanga ko tuna te mabo aloba mutanyo maki na fête ye njonga ndemo paya infiltré yeba koya yo biyaya na pays okokufa otala biso tozayo na bisa yo o ba technique de guerre ko koma mutu botima comme na maka pesa mabe bokufa peteka ba déclaration kufa yo na ko kelo mao nana yaki no po ba kende na yo biyaya yo moni mikolo na bana misuba so boya ko bota mana semi mwana so banga ko bota mana Congo pe yanzala to kyangola mama okobota mawa yo sakana yo yakawa yo tala ndeko nanga ona obetero ba film vrai yango moni nzambe na bolingo na ye to ba congolais d'origine ko kotsa ka souci te na peso conseil oya fingi oya choli vanda nye chaque difficulté ba finga ka mutu kanga munoko salo zo sala ko beta ka ba projet ko bongate so na ba moni résultat te ko bima masolo pa pamba yo vanda nye tika bango e bele ba ko changer langage sabatu na yo à partir de ba moni résultat vrai joueur a discerné ma adversaire était pas dit que nabi dia balé tika babukanga na préfère que nabi balé na tana nous bi c'est ça ça m'a difficulté na vie on ça challenger nza mabenga batu na ndenga classe ité pour bomona bien nza mabenga ko bengo patron matiki bololé atindo za la riche matindio mboka makambo nzamba salaka aso makambo compter par la série batu ba kosela samso ba paquet samso saka ba paqueté nde ba kimaka fa kutu bagar samso saka tala dimitia tembe boliti moko quartier quoi e quoi sakana yo na pesa ba schéma so kinga ya mwana ndeko na comment yo za kolojo mutu msa transférer na masolo ondengo zana ba bloka yo pe komso ke pembeni omoninga ba blokanga nga blokanga bandana kola tiro na blokanga so ke indi kuta ko kema ko le kabino ba blokanga na nani ngana sambela ka teme makamsu satame kanga ko kanga boniko ko ta positif na vie so sabile lelo ko kufa noki so ta ba challenger et simba teto za ngalenga ka satana te ko ta utaka na rando na nzambe ngana sala alors bachanga ko tana ko kipera ndongo pona boni boyeko yo zonga shigayo eza monde base tu sais ça comprendre contrôle technique vraiment na le labi notre fort bo c'est une chaîne na biso na TV kas pasteur John Motuna moko famille to libala ya pasteur John to baraté abala abota to ndengenene otuninga bien
naloba chaque fois oyo amoni ki alingi nga aya tobalana wasala matoi po moto atuni oyo napesi réponse oyo ndetanga oyo akutanga marie to célibataire nakosi eza fait faire Pasteur John na batoli ya pete oteyaka biso mpenza malamu kasi na baeglise lelo rang social ekoma kodifferencie bandimi moto ya mbongo makasi alati kitoko batie na ba liboso oyo alati nini na nsima yango nalobi no boye yokanga bien toli ya pete eza mpo na motu nyonso zoba azalaka na vie te nakoki classe te mpo niveau ya classe eza yanga te mais ne pas dire ke na classe soki natangi te nde nakobonga te na vie yango natangola bamétier bacommerçant bakoma bapatron basomba bandako koleka bato batanga baza babeta bale banginda koleka bato batanga baza bayemba miziki koleka bato batanga baza basala bamétier ebele bayeba koleka bato batanga baza yo nde ozobanga selo bato nde bawololi yo mitiko bimiso zoba nga te nga na challenger sekanga lelo mais courage lobe opianga raison nga naza mato ya baba ata bombe beti sima mkongo mana tourner mpo na yoki te avant enfant tokoma na rond point ete soso comprendre est-ce que moto azalaka na nzala soki ake fete atalaka bamare nde balati azelaka bakokabola lere nini soki ezowumela bandima soa lokuta tokendaka fete bakuku kutu baliaka afa oyo eza faux fete me abimaka pete azozela ntango atondaka nde akomaka wai marie alati bien po azwi solution yobi chemin te yo mutumba pamba nete soki comprendre base kasi Pasteur John tokomi okoma na suka toli ya pete nini okopesa na bapasteur lelo balingi mbongo na place ya losambo mpo balingi kosala te te omoni kosala te oui eya na bato misusu nzambe abenga bango a temps plein église mpo alia fo bandimi wana baza eya mpe na misusu baosalela nzambe bakoti profil yandanga bien omoni kosambela nzambe nde apambolaka baforsaka lipamboli te ndeko napesa conseil soki otoki nde komona lipa mais mutu musu pe na lero wana kotravaille mais loko eza moment na ye te nzambe atie na pause ata force mama na lipa okofingi ebolola aventure te ta mort nalobaki nini zwa mabele pa utombola mabele tout monde apende omona place jamais bakabola elanga na mvula mais so tokomi na elanga banzete ekawukaka so mpe tokomi na mvula banzete ezongi mutu to aza na saison kolengaka mutu na vie te pesa nde mutu respect banga vi na moko mutu nzambe azopesa opema omoni nga mama abotanga na papa nazwi elongi na bango makambo tu balobaka na nga nayoka soki bango nayoka te bongo yo nakoyoka ndenge nini zonga jiga malamu ya bato nabetaka mpo na moni mpasi ya mutu natyolaka te mpo na bilobi yanga te devie kozalaka robita makambo ya bato te mpo na nobongi te mutu to aza na bapante parfait azala te apart kolo moki biso tu badebitant soki oyoki nga tule bateyi bogarde message te ya mutu ayeba nzambe condition ya fie na ye etali yo te nga te omoni ndumba akoti na 10 capote tika ye yo nde te ya ye soki achange kobwaka yango soki akima te ya mabe te azongeli kopi na ye ya bino nini boni bino bavantiri bo ozofinga mwasi ana ndumba ntango atambaka na roba molai obenga ye boni acheli mutu acheli yo saka na vi natula mpo na yo sakana oza na matoi vraiment nzambe apambola. Merci beaucoup, Baladia Maboulana TV. C'est par là que nous mettons fin à notre émission. Un dernier mot, Pasteur John et Lobassou Kalibosso à caméra Maboulana TV. Naba dédicace. Dernier mot, quand la tu fort de Maboulana TV. Basi mon nom de Konanga. Bruno Massini Oumela na cameraman na biso pe na yebi kuna exaucé mutombo basi bo Oumela mbote na kana Eric Manzaka nzeta malili Marco Loco na Irlande na mosi no blessing bo Oumela ba mama nanga na pesi mbote na batutu ba lele biso to la peut-être to za yo yebi ndongo moni vraiment to za na limité 15e mairie base to la peut-être challenge ngapa nanga zo bazala te rôle nanga bo moni za ya 0 na bima 0 po na lingama te mais so lingo senga mbongo na fo changa na sima po na pesa chiffre na oki kilo pasana matoi. Merci beaucoup, Balandia Maboulana TV. C'est par là, comme je l'ai toujours dit, nous mettons fin à notre émission. Je dis un grand merci à mon ami Enoch Moussungu, Outa Namboka, Afrique du Sud. Un grand merci encore à ma grande sœur, la Prinale de mes yeux, charmante Massini Moissi à Pembe à Taï, Louise Massine Bec dédicace. Pourquoi ne pas dire un grand merci à toute la famille Nzongo ainsi que la famille Mutombo. Quand je parle de la famille Nzongo, je vois Maman Dorcas Nzongo, je vois Maman Lorenzo Nzongo Motema, Papa Arigan Katalai. Un grand merci à mon amour, je n'ai pas deux cœurs, j'ai un seul cœur. Emerode, Mutabotelanga bébé. Anaël Luzembo Machini moi no asala ke babenganga papa lelo bébé Anaël Muto Anaël Machini Luzembo. Je dis un grand merci surtout, restez branchés
Abonnez-vous massivement, partagez le lien et à nous revoir très prochainement. Bye bye.